Mbote na bino nyonso baye bolinga mama Elia Nitu, napesi bino mbote mingi bandeko na ngai, bino baye bolingaka ngai, bino baye bosepelaka na ngai, bino baye bosepelaka na émission oyo ya Préparons-nous pour le mariage, napesi bino mbote mingi. Ntango nalobaka ke allo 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 bonjour, bana bobenga ba mama, ba mama bobenga ba papa, émission na bino yango ebandi. Préparons-nous pour le mariage. Ensemble, suivons maman Elia Nitu. Tolanda mateya ya maman Elia Nitu. Eh, bwe mavimpi, muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. Clavier ezali wana bokomela komela nga nde bomesana kokoma ba commentaire na bino esepelisaka nga. Mosusu natali oyo na seki, mosusu natali na leli, mosusu natali na siliki. Ah, ah, voilà, nyonso eza kaka ba commentaire toza koyamba kaka nyonso tu. Me mingi mingi nasepelaka soki nayebi ke bandeko na yango balingaka nga baza malamu. Soki boza korépondre tuko wazima ndugu yetu, soki boza korépondre toza malamu, mama Ntutu va bien avec Jésus-Christ de Nazareth, esalaka nga esengo koyeba ke bandeko na ngai oyo balingaka ngai oyo batalaka nga baza malamu, esalaka ngai esengo, esalaka ngai sentiment sentiment. En tout cas topesi su Nzambe merci. Lelo toza le 23 décembre 2020. Kolala kolamuka eza habitude te. Soki Nzambe apesi biso mpema ya bomoi, tokumisaka ye, topesaki ye merci. Tobosanaka kokumisa Nzambe te, tobosanaka kopesa Nzambe merci te. Oyo batiki biso to oyo mpe batika biso, toleki bango na eloko moko te. Nzambe kaka na mawa na ye asala biso kaka ngolu. Toza ba pèlerin, mutu na mutu na mokolo na ye. Jour mokolo ya mutu ekoki, Nzambe azwi mutu na ye asala nini? Azongisi molimo. Na circonstance nyonso tokumisa kaka Nzambe. Na mabondeli na biso tobosana mpe te bandeko na biso baza na ba hôpitaux. Ya na bandeko na biso mingi baza na ba hôpitaux, baza na ba problème ya ndenge na ndenge, ba maladie ya ndenge na ndenge. Ntango yo oza kobondela mpo na yo, kobosana te ya na ndeko moko na hôpital aza konyokwama, ata oyebi ye te, bondela kaka mpo na ye. Nzambe akoki kobikisa à travers losambo no, surtout soki losambo no eza sincère, Nzambe akosala. Lelo mais na amenekisela motema. Boyebi ke émission ya Préparons-nous pour le mariage ezalaka émission ya famille. Ah, tolobaka makambo ya famille. Soki moto abali, après avoir kobala, abotaka, a créer libota na ye, créer famille na ye. Soki moto akoli, ata abali te, aboti, a créer kaka famille na ye. Tosolaka makambo ya famille, du vrai, du vécu. Oyo elekaka makambo ya quotidien, yango nde tosolaka awa na kati ya Elia Nenetu TV. Ndeko na nga, so eza mbala liboso kutani na émission na nga, oza na mposa kotala ba émission na nga, oke osabone na Elia Nenetu TV. Soki osabone, oactive cloche ya notification pour ke orataka ba émission te. Aya mosusu tozala na ba live, na ba live kaka ntango tosololaka ngai na bandeko batala nga, tosolaka ensemble. Tozalaka base mingi na makambo etali mabala na kati ya Elia Nenetu TV. Alors lelo toza na lisolo kosola, nayebi ke kopesa bino pasi, mpo ngai moko epesaki ngai pasi, nayebi ke bino mpe lisolo oyo ekopesa bino pasi makasi. Lisolo oyo eza vraiment pasi ya pasi. Mama moko te alingaka banyokola bana na ye. Mama moko te alingaka basala bana na ye mabe. Mwana mwasi nyonso ntango akolaka, soki akomi na ntango kobanda, akomi na akomi elenge, akomi na ntango ya kolinga mobali, mwana mwasi nyonso alingaka première relation sexuelle na eza na moto oyo ye alingi. Mais soki eza na moto oyo olingi te, eza mauvais souvenir ya toute la vie. E sikoyo soki eza nanu ke osali yango na moto oyo olingi te, ya mauvais souvenir. Ebongo sikoyo soki basali yo yango pendant ke oza inconsciente, basali yo, babebisi yo, ya pasi, c'est pour toute la vie, eza pasi makasi. Mais avant nakota na mozindo ya lisolo oyo, nakopesa nanu bambote na baoyo bangai yabe ya Zakaria ya ngai ya pasi mpe ya bisongo, nde boyebi ndenge nabengelaki wana, mpo ye tolalaka nde na mabele, tomataka nde na bavion, totelenganaka nde de gauche à droite. Ya boyokaka nabengaki ya ngai ya pasi mpe ya bisengo. Soki aki kaka leki nde aza na kati ya kolela, akangi etoko lokola na Kongo, aye kolalisa ngai. Yango nabengaki ya ngai ya pasi mpe ya bisengo, yabe ya Zakari Tolomba. Bambote na ngai ebele. Matiti l'angolaise, la fille de ma mère, mama nga akenda kobota ye na Angola. Komona mabe te so bakopesa baninga mbote ba, ah, oumeni na kopesa mbote, eh mama, kobasadilanga, kobadilanga, kobamelelanga maza makiosi. De gros bisous ata ma yaya chérie ya mete na ngai na Toulouse ya papa Edo Diawakana to ba bisous na yo ebele. Ya mete soki obimi kaka bota omona mama Bernise pese basalamu na ye ya mete na ngai ba bisous pa mama Bernise yo nde opesela ngai ye. Botika napesa nanu ba bisous parce que lisolo na okende obetela bino ba mama bokolela. Ba papa bazalaka mitema makasi mais ba papa mpe bakosala nini bakolela. Lili Ntseke mwana mère je te fais de gros bisous. Naza na oyo ya ngai ya kati. Mama Eugenie Mongai ye ya bato ya papa mon frère Mongai ya ngai ya kati nabengaki ya kati pamba te aza ya kati mama Eugenie Mongai la maman de ma fille unique Naomi Mongai ba bisous aha pasi na motema na lisolo naoki ebetela bino botika na se defoule avant nakota na kati ya lisolo. De toutes les façons, bayeba ngai, baye balingaka ngai, boyebi ke awa mpo na biso tozalaka boye, tosololaka boye, famille te, tosolola na kati ya famille te. Awa mpo na biso tosololaka boye, ngai na bino toyebani kaka boye, bomesana nga kaka boye, nga mpe namesana bino na baplainte na bino. Bomesana nga, nga pe namesana bino, nga na bino tomesana na. Soki eza mbala liboso osabone na Elia Nitu TV, yo pe okomesana po ah biso tovivaka ndenge wana, toviva na harmonie, toviva na kati ya famille. Ndeko, ndenge tobotamaka, baparent babotaka biso, moto aponaka ndeko na azalaka te, moto mpe aponaka ke papa oyo na mama na nga babota nga azalaka te. Nyonso ezalaka mabongisi ya Nzambe. Tomonaka awa na mokili, toyebi ke mwana ya mama oyo bomeli na ye libele moko, le saint, mwana mama ye wana mpenza bato bazalaka ke eh, mwana mama na ngai. Po oyoka moto asonela mwana papa ezalaka mpasi, hein? Famille recomposée, basonela mwana papa, eyaka mpasi. Mwana, oka, eh, mwana papa, mwana, mwana papa na biso te. Mpo na zuwa, mpo na nini? Mpo zuwa moko ezalaka ke papa na biso akenda kobota na mwasi mosusu soki atrompaki mama. Mama biso ya premier bureau, wana aza mwana deuxième bureau, wana mwana troisième bureau, bana ya bagarre. Oka kaka, ah, ah, mwana papa na biso, ndeko nanga mwana papa. Mais soki aza mwana mama, ata aza famille recomposée, e wana mwana mama ti, ngambo natikela ye libele. Wana mwana mama ngambo natikela, e wana mwana mama na nga natikela ye libele. Neti nga naza mwana mama ya bato ya Marie Paul Lumbu, mwana mama ya Marie Paul Lumbu, ya bato ya papa Jacques Chimpanzo, mwana mama. Lisolo naza nango eza pasi nde bozoka nazoba ke mwana ya mama. E na ndeko na biso ya mwasi aza na Londres, babotama 5, aza kaka ye moko mwasi, mibali 4. Ndenge baboti bango epa mama na bango na papa na bango. Ndeko na biso ya mwasi aya poto avandaka na Londres. Bandeko ya mibali babandi koya. Soki ndeko moko ya mobali aye avandi mikolo moko esimbi ekoki ake epai na ye, boyebi kaka ndenge toyefaka na kati ya mboka na biso ya poto. Soki ndeko moko ya mobali, bana ya mama na ye na ya papa na ye, histoire vraie esami na Londres, babengi ngai mpona bayebisa ngai tala likambo esami na kati ya libota na biso yango oyo. Lokola yo osololaka makambo ya famille, bamama bavandaka mpona batala yo, bayoka yo, mama Elia Nitu, yango toye na likambo na préparons-nous pour le mariage. Toye na likambo na Eliane Nitu TV mpona bamama basala nini, bayoka, bapapa mpe bayoka. Soki ndeko mosusu aya avandi, avandi na tour na ye mpe asimi nzela akei, ndeko wana ya mwasi aya, bana ya mama na papa ntango bayaka bakomelaka epa na ye, ayambi bango, alakisi bango ke ah, ah, na Londres ezalaka boye, soki ovandi oke kobwaka ngunda, bima kende. Boyebi kaka biso oyo toza na poto, soki bandeko bazoya tozoyamba bango, toorientaka bango, kotalisa bango ndenge mboka evivaka. Bandeko na mibali nyonso baye 1 2 3 4e mwana suka na bango aye, mwana suka ye aza kovanda epai ya ndenge baninga mosusu bavandaki, mwana ya mama na ye na papa na ye aza kovanda epai ya ya ndenge baninga mosusu bavandaki. Akuti na kati ya ndako ya yaya bana ya mike, ba nièce na ye, banankazi oyo bakongo bapesaka valeur, ngakazi. Boyebi ka ba embadi ti, ngakazi. Matitela Angolaise, pesela nga embadi na nga wana mbote. Oyo alingaka embadi, kamunuko embadi. Matitela Angolaise, pesela nga mbote kuna na Toulouse, embadi na nga wana. Ngakazi oyo bakongo balingaka. Mwanankazi oyo bakongo balingelaka boye, mwanankazi, mwanankazi. Noko aye na kati ya ndako, mwana suka ya ndeko mwasi wana aye na kati ya ndako, akuti banankazi na ye. Noko atali abi te tabali akobenda molai. Ah, papa oyemba que tout repose en paix. Likambo oyo ewutaka wapi tabali akobenda molai ya singa na ye? Noko atali gauche, atali droite, abi te tabali akobenda na molai ya singa na ye. Ngai na oke mosika te, lokola tokomi na 4 heures boye, tembe na ngai ezosala nini? Ekobouge, ekoya malembe malembe, ekoya malembe malembe, ekoya, ekonyoloka, ekonyoloka ti esala nini? Enyoloki. Abinaki mosika te, ngaka na banankazi na ngai. Ndeko mobali wana akamati, abebisi banankazi mibale, abebisi oyo azalaki kamwa yaya, aye kobebisa ya moke ya age nini? Ya 6 ans, s'il vous plaît, 6 ans, 6 ans. Aye kobebisa mwana ya 6 ans oyo abebisaki ya liboso. Nde toza boye, tozoloba boye, ya liboso komi na 28 ans. Ya liboso wana asi akolaki na, asi akoli mpe asi abali. Akenda na likambo wana ntina kati ya libala na ye, akenda na likambo wana na kati ya motema na ye. Oyo noko na ye, ndenge abebisaki ye, ayebisa mama te, abomba yango na motema. Oyo ya 6 ans mpe abomba yango na motema, aloba yango mpe te, ayebisa mpe mama te ke o mama aloba te, abomba na motema. Noko alengelaka bana, noko abima ye na bonbon, noko abima ye na whisky, biscuit, noko abima ye na shawarma, noko abima ye na hamburger. Noko akolengela bana soki maloba ndenge nini apesaki bango. Noko apesi bana maloba oyo nyoka apesaki Eve na kati ya jardin d'Eden. Mpo na nini? Mpo akende kolesa Adam mbuma. Bango maloba noko ayebisaki bana, bana mpe batie tirette na monoko na bango mpenza, bakangi botua etirette. Bana mibale ya yaya na ye ya mwasi, mwana ya mama na ye na mwana ya papa na ye, s'il vous plaît, cousin te. Mpona bobo aza cousin non libele, bamelaki moko, bameli ya gauche, bameli ya droite, bameli ya gauche, bameli ya droite. Yaya meli, ameli, atikeli leki. Ndenge kaka ya mete na ngai na Toulouse, atiaka papa Edo, soki atiaki côté ya gauche, soki atiaki ya droite, alinga mpe koloba secret yango te. Mais ayebi kaka ya mete na Toulouse, mosani kotia papa Edo na se awa, afiniki na couverture, mais apesa mpe secret na ye te soki ezalaka ya gauche to ya droite, nayebaka te. Losambo eza malamu, bandeko, losambo eza bien. Boyebi bato ya baeglise mosusu, surtout bato ya église de réveil, bamonaka baeglise nyonso bazalaka kaka bato mabe, bayebi Nzambe te, bango kaka moto bayebi Nzambe. Mais eloko nini ekosalaki mwana aya koloba ke ngai naza awa boye, noko asa abebisanga? Ndenge tozoba, mwana na babebisaki na 6 ans, avandi 7 ans, 8 ans, 9 ans, ti 11 ans. Nde toloba boye, mwana na biso wana aza na 11 ans na 2020 oyo. Mwana aza na age ya 11 ans, mwana aza na 11 ans. Bomoni bandeko na biso oyo batambolaka na banini na sala lipeka awa, oyo batambolaka na bakaye na sala lipeka, bandeko na biso oyo balataka bacostume oyo tobenganaka soki asoni, otalika bi, ah, ye mpe susu, ah, atikanga nini yango susu. Bandeko na biso batangisa bato balivre wana, toboyaka bango, eh? Toboyaka bango, biso nyonso toboyaka. Soka, ah, je n'ai pas le temps. Baza na Kinshasa, eh, bango wana bazoya te, bazoya bazalaka propre, balataka chemise na bango propre, balati cravate, fundraising, bake fundraising na bango, babandi koteya de porte à porte, porte à porte, bakendaka koteya partout partout, batikeli bino balivre, bobanda kotanga. Bato bamona yango ezalaka secte, bato bamona yango ezalaka mabe. Moto na moto ana compréhension na ye, moto na moto mpe akona lingomba na ye, eza choix ya motu. Bato wana moto baye kobikisa eloko yaki na kati ya motema ya mwana mpo ebima libanda. Bandeko na biso batiaka bakaye na basali mpeka, oyo batiaka balivre na mwa basaki na bango, nde moto akela voyage ne asimbi bagage jamais. Bango wana, bandeko wana bakendeki kotoki epai ya ndeko na biso ya mwasi wana na Londres. Ngingo, ndeko afungoli porte, bandeko bakoti, bandeko bakoti, babiso biso toyaka kosala nini? Koteya. Ndeko mwasi abi problème ya te, baboyaka mateya te, Nzambe baboyaka te, Nzambe balukaka ye mama. Aleluye, alelu oyo baluka bamona ye, aleluye, aleluya. Aha, Nzambe balukaka yo, balukaka ye mpe basala nini? Bamonaka ye. Oyo deuxième mama na bino, deuxième mama na bino ya kosola na bino, bana na ngai, mama na bino ya mibale. Antuka bofungola matoi malamu, boyoka oyo deuxième mama aza koyebisa bino. Ndeko na biso ya mwasi afungoli porte na ye, atiki bandeko wana baka na balivre na mapeka, bakota, basala nini? Bateya. Bandeko wana babandi koteya mwana. Mwana ya 11 ans bandi koteya mwana, mwana tala vie ezalaka boye, tala Bible eza boye. Au commencement Dieu créa l'homme, Dieu créa la femme, Dieu créa les nzete, Dieu créa mai, bibale na bazoazo nyonso tu Nzambe moto asala yango. Babandi koteya mwana, bateyi mwana. Ntango babandi koteya bebe na biso ya 11 ans, bakomi na place ya masolo ya Adam na Eve, mbuma ya jardin d'Eden. Bana balakisi, bayebisi, omoni oyo, mpo bango bazalaka na badessin, omoni oyo aza mobali, omoni oyo aza mwasi. Mwasi na mobali oyo bakoki kosangana te soki nanu babalani te. Soki basangani avant libala, eza lisumu oyo Nzambe akolimbisa bango te, parce que mwasi na mobali, il faut balanda loi ya Nzambe ndenge esengeli babalana. Soki babalani, basili kobalana, babali na famille, babali na leta, babali na lingomba. Soki basili kobalana, nsima na bango nde bakoki kosangisa nzoto, nde bakoki kosangisa nzoto na bango mibale na mbeto wana. Baza koexpliquer na mwana ya 11 ans nde bakoki kosangisa nzoto na bango na mbeto mpo basala nini? Basala oyo babengi relation intime entre l'homme et la femme ntango boza marié, ntango bobalani. Botyelanga mpe bana mike bavanda wana, bayoka makambo nazoba mpo ekoaider bango. Bana, bobenga bamama, bamama bobengela ngai bana na émission oyo. Bamama, bobengela ngai bana, ata aza na 5 ans, tia ye wana, bayokaka lingala, parce que ngai na bakoko na nga, Elie na ngai ayokaka lingala, Ines ayokaka lingala, Christi aza nanu bebe, nana bandi oyoka lingala te, me bayokaka. Elia kutu nalobisaki na Chiluba. Ines ayebi. Ines, toi tu es quoi? Aba je suis Moluba. Ayebi mpo nalakisaka bango. Ines nanga bapapapa taka kwabu twaja, ayebi. Botya bana wana, bakoyoka, bakoyoka, bakocomprendre. Bateyi balobi na mwana na biso ya 11 ans, bebe na biso ya 11 ans, balobi na ye boye: omoni ndenge oza boye, ndenge kaka mama bota yo, nzoto na yo eza ya kokangama, eza ya mobimba, moto akoki kofungola nzoto na yo aza te. Kaka soki yo komi mokolo, osali choix na yo ya moto oyo okokóma na ye, azala mobali na yo, abala yo ndenge papa abala mama, mpo na ndenge baboti bino, yo mpe lobi obota oyo ya yo bana. Okobota kaka ntango okozala ndako no ya libala, okosala rapport ya intimité na yo kaka soki basi babali yo. Nakoloba bango na français, mais eyaka elengi makasi na lingala, bocomprendre ngai. Basénégalais kutu babengaka nga, babima meli ya toyoka lingala, loba na yo wana nde okoki kosangisa nzoto na nani? Na sexe oyo eza opposé na yo, nde bokolala na mbeto moko na sexe opposé na yo. Mwana bi ah, donc sikoyo soki obali nanu te, okoli nanu te, okoki kosala yango te na mutu mosusu? Bayebi te, eza défendu même, eza défendu na Bible, na mateya oyo toza kolakisa yo. Okoki kosala yango te soki nanu okoli te. Okosala yango kaka soki osi okoli. Soki mpe kaka okoli te, soki babali yo, balatisi yo pete na mosapi na mobali na yo, ntango bokende na ndako na bino, nde bokoki kobanda kosala makambo ya mikolo. Mwana atali, abi ah, abi me ayebisi bango bateyi oyo babandaki koteya. Mwana alobi boye: me makambo wana bozoloba wana, ngai nasi nasala yango. Babi: oh, yo na 11 ans osala makambo wana? Abi: oui, nga makambo oyo nasi nasala yango. Omoni mwana moke, soki olingi ozwa efe, kota mpe na jeune. Bato ni oyo baseki: ah, yo osala yango déjà? Asi nasala yango. Osala yango na nani? Abi: me ngai nasalaka yango to nazalaka, nasi nasala yango déjà na noko na ngai wana. Noko mpe asa bima na ndako, noko asa azwa vie, asa akenda mpe, asa azwa mpe mwasi, abanda mpe kobota oyo ayebana. Nasi nasala yango na noko na nga. Osalaka yango ndenge nini? Me awa na kati ya ndako tozalaka na noko ti nde tozalaka awa na noko na kati ya ndako. Noko moto asalaka asalaka ngai makambo wana. Noko alobaki naloba te. Makambo yango ezalaka kitoko, makambo yango ezalaka bien. Banoko nyonso basalaka yango na bana na bango, me okokoyebisa yango na motu te, il faut vanda nango kaka ndenge wana, koloba yango te. Mwana ayebisi bango mpo na nini? Mwana mokie, makambo bayebisaka ye, yango nde asalaka. Ntango noko alobi nayeke koloba te, ayelaki ye babonbon, babiscuit, bachocolat, koloba makambo oyo te. Asalaki nini? Avandi nango, alobi yango te. Me ntango mwana oyoki liloba Nzambe ekoti ye, Mateya oyo baparent oyo bandeko ba, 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 wana, baevangeliste wana, nabenga bango ndenge wana, bayaki kosala fundraising epa na bango, baye koteya, baye koteya, baye kolakisa Biblia elobi nini, makomi elobi nini. Ntango batouche na point wana, mwana ya 11 ans, mateya ekoti, etuti ye motema. Saint Esprit akoti na kati ya mwana. Mwana abimisi verité, mwana aexpliquer makambo ndenge elekaki. Babi: "Ah, toyoki, mais kosala yango lisusu te." Mpo osala yango lisusu, kaka soki okoli, obali, ndenge toexpliquer, nde okoki kosala yango. Bato ya mayele batali, bayebi te, tokokoboma makambo oyo te. Il faut toyebisa na mama ya mwana, mpo oyo asali makambo eza leki ne ya mobali. Bavandisi ndeko mwasi, batie mwana na mopanzi, babi: "Mama, eloko tolingi toyebisa yo, ndenge toteyi awa, tala secret ya monene oyo mwana bomba. Mwana asali nini? Abimiseli biso. Mais likambo oyo, biso tokoki kotika yango boye te. Ata toya basali ya Nzambe, eza mabe. Tokokende kofunda ye na leta. Il faut tofunda yo moko, ndeko ne. Soki okokende kofunda te, biso tokosala nini? Tokofunda ndeko no ya mobali." Ndeko ya mwasi atali mpe: "Ah, mwana na ngai, leki na ngai, mwana mama, mwana ya mama na papa na ngai na kati ya ndako, nayambi, awuti Kongo, nabengisi ye, ye mpe moto abengisa ye na Poto, asali nga boye." Bake kofunda na leta makambo naza koyebisa bino. Bake kofunda. Ntango bafundi na leta, makambo esalami na Londres, naza korépéter, ntango bafundi na leta, leta asali nini? Leta akangi mwana wana, ndeko wana ya mobali. Basambisaki ye jeudi. Lelo toza mercredi le 23 décembre. Bozongisa mikolo nsima, jeudi ezalaki le combien? Calcul mental na moto eza te. Bakangaki ye kaka jeudi ya semaine passée, batie na boloko 14 ans de prison. Mais bapesi ye moke, fai bapesa ye ata 30 ans. Bapesi 14 ans, fai bapesa ata 30 ans. Azwi 14 ans de prison. Botala bondoki. Liloba Nzambe eza malamu, bandeko, boboyaka liloba Nzambe te. Soki moto aye koteya, kojuger kaka lingomba na ye te, kojuger kaka lingomba te, bazala te. Liloba Nzambe ekobikisa yo. Botala liloba Nzambe ya bandeko batiaka bakaye na nini, babible na oyo ya badessin na sa mapeka oyo batambolaka. Félicitation na bino, bandeko ya lingomba oyo, félicitation. Na kosolola na mwana, na kotalisa mwana lisumu, batalisi mwana ke likambo oyo osala yango eza lisumu. Mwana tali: "Ah, seke ngai nasi nasala lisumu." Mwana ya 11 ans, mwana abimisi vérité. Bobenganaka bato te so bazoya koteya bino na bandako. Ndeko na biso ya mwasi, banda avanda na mwana, est-ce ayebaki ke mwana asa ayeba mibali? Ayebaki te. Mwana ayebi mibali te mpo na volonté na ye. Mwana ayebi mibali parce que ndeko noko na ye abebisi ye. Yango wana, bandeko, na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, toza mitema mabe te. Soki oza na bana basi na ndako, koyambaka bana mibali te, kolalisa bana mibali na kati ya ndako na yo te. Oyo asali, boyoki bien, cousin te, mwana ya papa na mama. Aye lundi, mardi, mercredi, tika ye na foyer, kende obwaka. Aye na journée, alie, kende obwaka, kende, okende kolala na foyer, kolalisa ye na ndako te. Botala niveau, botala niveau. Abebisi moko te, mais mibale, mibale. Moko wana akota na kati ya ndako ya libala, na kokota ndako ya libala na ye, avanda na fardeau, likambo monene eye kobima kaka. Mpona nini? Mpona oyo ya moke abimisi, oyo ya mokolo mpe atali, nalobaka ya vérité, aye kobimisa yango. Komo kokosala ndeko no ya mwasi boye? Mpona nini? Ndeko no ya mwasi, banakazi nango baza bana na yo. Oyo moto ase na bana ndeko ne boye, il faut bacontrôler mpe na ndako. Soki aza na bana basi, akokozala mpe asala yango na bana na ye ya basi, akokozala sala yango na bana na ye ya basi. Tobomba te, ndeko na biso mobali oyo basali makambo oyo baza bato ya Bandundu. Mikolo oyo, dénonçons nous vivant, osala likambo na ekolo no, totangi yango. Bandeko na biso baza bato ya Bandundu. Donc azwi mwana na kintudi na ye, abebisi bana mibale do bakintudi na ye. Bandeko na biso na baza bato ya Bandundu, bazalaka na Londres. Sikoyo bana wana ye abebisi, toloba nini? Azomona na compte ya kintudi, yango asali bango ndenge wana. Noko, bana ndeko no ya mwasi obebisi bango mibale, seka azobana, seka azobana na compte ya kintudi, abebisi bana na compte ya kintudi. Botala makambo ekomelaka biso na bamboka ya poto oyo. Sikoyo soki moto abo kovandisa moto na ndako, aza moto mabe eh? Yango mundele alobaka kaka papa, mama, bana na kati ya libota. Ere moko mundele aza na tort te. Tala bandeko nde bazala kowuti Afriki, bayambi yo, soki mpe awutaki Idiofa nayebi te, bayambi yo na kati ya ndako. Tala mama na likambo oyo osali na bana ndeko no, tala eloko osali na bana ndeko na yo. Boyoki ekolo bokamwe eh? Bokanisa ba banini bangala te, bato ya bandundu bahypocrite. Tala eloko asali na bana ndeko na ye. Bokanisa ba banini baluba, bango batachi bao. Bosala attention, très attention na kovandisa bato na kati ya ndako. Makambo ya boye nde ekotinda bato bachange mitema. Kenda kovandisa moto na kati ya ndako na ngai te mpo na makambo ya boye. Boverifie histoire, bobenga na Londres. Ngai navandi epa na ngai ya na Paris, na Argentin, telefone kaka moto elandi ngai te. Membre ya famille moto abeteli ngai lisolo oyo, pas n'importe qui, membre ya famille. Lisolo ya balabala te, mama, ewuti na libota na ngai moko. Mama Eliane, pesa yango, ewuti na kati ya libota na ngai. Naye nango mpe nango parce que osola makambo ya famille. Bamama, bosala attention na bana. Bamama, attention na bapaya. Soki oza na bana ya basi na ndako, koyamba bapaya bana mibali te, bavanda, balalaka wana, non. Soki oza na bana ya mibali, ça va, yamba no mpo bango bango na mibali, bango na bango bana mibali. Bomoni lisolo nayebisaka bino, ewuta koleka kala mingi te. Nayebisi bino ke mwana ya mama na mwana ya papa basangisi papa moko, mama moko te. Abebisaka ndeko, abebisaki ndeko na mwasi. Mama ntango akotaka, akangi bango, mwana batami oyo mwasi ake batama na se ya mwasi ya mobali. Abi babandango banda kala, basangisaka bana basi na bana mibali esika moko te, ata mpona kolala. Mama, soki oza na ndako, oza nano na ndako, ozaka na chambre moko, kowela kobota bana ebele te. Mama, soki oboti moko, bike Nzambe asala mwasi ya mabota, oboti nanu mwana moko, ozeli ntango kozwa ndako ya deux chambre, salon, obandi kobakisa sikoyo bana. Mpo na nini? Mpo obota bana basangana esika moko te. Bana basi na bana mibale basangana te. Mokili lelo eza ya kobeba. Ndeko akoki kozala ntango mosusu azotala babiloko na bainternet, tout ça. Na ntango wana kaka atali na aza pembeni, nake kaka na moto aza pembeni. Yango wana mpe dans tout ça, liloba Nzambe nde eleki nyonso. Liloba Nzambe etutaka motema ya motu. Saint Esprit alobaka. Soki baza koya koteya bino bamama, moto aye koteya, koboya te, kotala kaka religion na yo te, ke non, ngai asambelaka kuna te, osambelaka kuna te, me bakoki kobikisa yo. Tobenganaka bango a tobenganaka bango. Ngai nabenganaka bango susu te, mpona na leki na ngai mwasi Jacqueline Tamba azalaka na kati ya ba na kati ya lingomba wana. Nabengana bango so te, nayebi bizaleli na bango ndenge ezalaka. Nabengana bango te. Kala na banda koboya, so natali kaka c'est qui, ah, je suis occupé. Mais sikoyo soki kaka basone ngingo, ah, ok, entrée, nakoti bango, tovandi, tozwi 15 minutes, 20 minutes ya bateyi nga, bateyi te nga, basiki koteya nga, basimi nza basali nini, bake na bango. Toboyaka liloba Nzambe te, quelque soit moto koya koteya yo, oyebi te. Botala, grâce ya liloba Nzambe nde mwana oyo asali nini, abimisi likambo oyo ezalaki kati ne, oyo abomba. Liloba Nzambe, grâce ya liloba Nzambe nde mwana abimisi oyo azalaki na kati na ye. Yango wana bamama, ntango oza na bana na yo, lakisa bango nzela ya Nzambe. Maloba ya Nzambe ekɔtaka bango déjà ntango baza mike, bakola nango, bakola nango, bakola nango, bakola nango, eza malamu. Ndeko, soki oyepa mama yaya na yo to mama leki to mama kutu avandi so na ndako, mpo na nini okozwa makanisi ya kobebisa bana na ye? Ndoki aza kaka moto oyo aza na maseke na moto te o, mpo na kati ya zamba banyama mpe baza na yango. Ndoki aza moto oyo aza kolukela moninga na ye liwa. Ndoki ya vie na nga eza yo noko ya bana. Bayembi bayemba makambo ya solo eh. Babi ndoki aza kaka moto aza na maseke na moto te. Mpo na kati ya zamba banyama mpe baza na maseke na moto. Ndoki aza moto oyo aza kolukela moninga na ye liwa. Ndoki ya vie na nga eza yo. Ndoki ya vie ya ndeko na biso ya mwasi eza leki na ya mobali, mwana ya suka ya mama na ye na papa na ye. Bondoki yango wana. Moto nyonso alukelaka moninga ne mabe aza ndoki. Oyo nyonso alukelaka moninga mabe aza ndoki. Oza koluka liwa ya ndeko na yo, oza ndoki. Oza koluka shit ya ndeko na yo, oza ndoki. Oza koluka oboma libala ya ndeko na yo ya moninga, oza ndoki. Nani yango ayebi ndoki? Bondoki ezali makambo oyo tosalaka ya mabe ezomonana na miso ya bato, yango nde tobongi bondoki. Yo moto mobimba motema etonda yo na zuwa, jalousie maladive, jalousie mal placée, oza ndoki. Yo moto mobimba kanda, soki osiliki nati okweyisa nzete, Dieu merci koa na puissance ya kokweyisa nzete te, oza ndoki. Yo moto mobimba motema na yo oyinaka kaka bato, otiaka bato na kati ya prison ya motema na yo, oza ndoki. Yo moto oyo motema na yo etonda na haine, haine, tu ne pardonnes pas. Soki oso oyini, oyini, oyini moto, oyini jusqu'à la mort, oza ndoki. Oza ndoki. Yo moto na lokuta, kokoselaka bato makambo, kokosela baninga makambo, kokosa makambo, kokosa makambo, atokosela mobali no makambo, atokosela mwasi no makambo, atokosela bakamarade na yo, bayaya to baleki, oza kaka ndoki. Wana maseki, me maseki ezomonana te. Bamama tosala keba na bato toyambaka na bandako. Très attention. Okoyamba motu mosusu bona ndako akomi antenne, makambo nyonso na yo ndako abimisa libanda. Aza nani? Aza ndoki. Nayamba mwana mama na nga, mwana papa na nga, natya na ndako, ndoki. Kindoki nini yango wana oyo noko asali? Ndoki ti makambo nazalaki na toswana bino wana, bakiki bokoyoka mpasi oyo ngai nayokaki ntango nayokaki likambo oyo te. Oza nano mokolo, soki mokolo wana olingi kutu te, olingi kutu te, oboyi mpenza, oboyi, mobali abala apesela yo mbongo, akende yango na makasi, leta kutu azokondane ya bio, okende ye na makasi, c'est condamnable na loi, mpo moninga alingi te, faut oza na consentiment na ye. Combien de fois mwana oyo ya moke boye, ya moke boye, oza kokende na ye, oza kokende na ye, oza kokende na ye. Yango bamama yango faut kokontrolaka mpe bana, bana ya basi. Mama, bamama mosusu aza mwana na 6, atiki mwana sukolaka ye moko te. Mama, sukolaka mwana, banda koyebisa verité, komoni awa moto asimbaka awa te. Talise bamama, totalisaka bana, botalisa bana bino bato bana, bana basi, talisa mpenza mwana, yebisa mwana, mama yebisa ye, loba ni omoni ya na appareil floral, moto asimba yango te. Soki moto asimbi, yaka koyebisa ngaki moto asimbi. Yebisa ye mama, soki oyebisi, soki basimbi, akoya koloba bi quelque soit motu kolinga te moto asimba place. Soki omoka moto asimbi esika oyo, yaka koyebisa ngai, lobani mama na ngai baki basimbaka place oyo te, yaka koyebisa ngai. Yebisa mpenza mwana, bobombelaka su bana te, eh? Boyebisa bango verité, likambo ya Adam na Eve, bobombela bango su te. Loba mwana, so moto asimbi place oyo, yaka koyebisa nga. Okomona ntango moto akosimba, mwana akosani, akoya koloba. Ya mpasi mingi na bandeko ya boye oyo kutu tomoni na miso elobami, ebongo oyo ebombama na nkuku oyo toyebi te eza ndenge nini. Nyonso eza kaka bamama mpona tosani tozwa mayele. Yo moto omesana kozwa mwana no ya mwasi kotikala na mwana mobali o atikali na petit frère, boyebi lisolo nayebisaka bino ke petit frère amelisaka mwana, batikeli mwana biberon, apesa mwana miliki ya biberon, ya bokopesa, apesa miliki ya naturel, ezalaka mwa mungwa, ekanga mwana, bakrasha hôpital soki na Kongo nde mwana akufi. Baaspire mwana, bakende otala biloko, babi te oyo eza gigozi te, oyo eza ya mikolo ti. Bakende otala ya mikolo, basali yango analyse, bakende otala, bakanga papa, batala papa, ezalaki ya papa te, eyaki ya nani? Tonton oyo azalaki na kati ya ndako. Kotikelaka mwana yo na bana mibali te, simbelanga na mwana ke wenze, simbelanga mwana nazosukola, kosalaka yango te. En tout cas mpona lelo tosuki wana. Makambo naki nango beza koyebisa bino yango wana. Botya bacommentaire na bino nde bomesana kotya, nde tomesana kosolola. Nzambe ya mawa azala na biso nyonso. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambi kalusa kumuna. Nzambe anupenisha nini bana betu bonso. Bye bye.